Bonjour monsieur. Père, kota bakoya komasa. Bonjour. Papa, katanga suki ko. Papa, okotya dana ba problème no oluka likambo to nini? Masa, okata to okata te. Na ndenge ngai apeselo mbote, e important te. Apea na ngai. Papa, eza oblige napesa yo mbote. Katanga suki ko nakende na na retard na abima nanu. Oh, wazi kokomisi nga mwana mosala no toni. Oh, yo moko bidaka client aza lokwa patron na yo ta servant. Katanga suki papa tosala na mabe tosuka na mabe ya papa na nga. Oyokata suki bapesi yo mbote o répondre te ya nini ko mwasi. Nini ka safu babalani. Papa katanga suki na pressé. Osuki okomolukela nga ba problème ya toni. Yango mbote yango ezali kelemba to nini? Waposa mbote na aposa noni? Eh papa. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama.